Jésus, les bons, les rois. Mokili ezali yo, mokili ezali yo, mokili ezali yo. Jésus ozali, ozali, Yahweh bolingo, mokonzi ezali yo. Mokonzi abakonzi yo, mokonzi ezali yo. Jésus ozali, ozali, Yahweh bolingo, loboko ezali yo. Loboko ezali yo, loboko ezali yo. Jésus, les bons, les rois. Loboko oyo esali mokili. Loboko oyo esali mokili. Loboko oyo esali mokili. Oh, Jésus, les bons, les rois. Hey, mokili ezali yo. Mokili ezali yo, mokili ezali yo. Jésus ozali, ozali, la vie, bolingo ezali yo. Bolingo ezali yo, oh, bolingo ezali yo. Jésus ozali nzambe ya mokili e, bolingo ezali yo papa, bolingo ezali yo, oh, bolingo ezali yo. Jésus ozali Yahweh, eh, bolingo ezali yo. Mokoki sami ezali yo, mokoki sami ezali yo. Jésus ozali nzambe ya mokili e, tango ekoki okomi na mabele, tango ekoki na mabele, tango ekoki Kongo azwi libération, bolingo ya nzambe emonani kembo na nzambe, kembo na Yesu. Yesu nanga, oh, ozali porte ya bolingo, oh, ozali mwinda ya verite, nabikamiye na mwinda ya Yesu nanga, Yesu nanga, oh, azalaki na molili na mokili ye, nakundamaki na poto, nabikami ye, na mwinda ya Yesu nanga, Yesu nanga, oh, mwinda na yo euti na likolo, ekitaki na mokili oyo, nakomi moto, mosali ya Yesu nanga, Yesu nanga, oh, nakomona yo esika nini ye, mwinda na yo ekomelinga, namona yo ata na lula ye, Yesu nanga, oh, oh, ye, oh, oh, ye, oh, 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 Yesu nanga yo, ozali ye, Yesu ye, oh, Yesu nanga nalingi yo mingi, motema nange tondi kombo na yo e, nakozanga yo te, nakoka te Yesu nanga,
espase ezali te na motema nanga o bolingo na yo ekomelinga na mokili eleki ye ezali monene na lavi nanga yesu yesu nanga nalandi yo yesu nanga yoyo ekomelinga mwinda ya bomoi na biki nanga ye naleli yo nanga ye yesu nanga nayambi liloba oyo ekomelinga na mokili oyo yesu nayambi yo yesu nanga mwindo yo euti na likolo epai ya papa ye majesté ya mokili ekiti na se ezali mwinda ya lavi nanga yawe nanga yo mokonzi monene na bolingo etondi na yesu bolingo abikisi nga abikisi mokili oyo yesu nanga nalandi verite nalandi yo yesu nanga yeyo esika nyonso azali na yo simbanga simba na loboko na yo tombolanga nazala na yo esika nyonso yesu bolingo mwinda ya mokili na biki na ngai naleli yo na ngai yesu Haleluya, kembo na Nzambe. Yesu nangana yambi liloba oyo ekomelinga na mokili oyo yesu na yambi yo yesu nanga mwindo yo euti na likolo epai ya papa ye majesté ya mokili ekiti na se ezali mwinda ya lavi nanga yawe nanga yo mokonzi monene na bolingo etondi na yesu bolingo abikisi nga abikisi mokili oyo yesu nanga na yandi verite nalandi yo yesu nanga yoyo esika nyonso ozali nazali na yo simbanga simba na loboko na yo tombolanga nazala na yo esika nyonso yesu bolingo mwinda ya mokili na biki na ngai naleli na ngai yesu Haleluya, kembo na Nzambe, kembo na Yesu, kembo na Emmanuel. Alléluia, kembo na Nzambe, kembo na Emmanuel. Merci les chantres de l'Éternel. Shalom, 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 peuple de Dieu. Shalom, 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 shalom. Shalom, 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 Mama Chantal Beka. Shalom, shalom. Napesi bino mbote mingi na kombo ya Emmanuel na lingi bino mingi. Amen. Amen. Biso beko na Yesu. Amen, amen. Amen. Mama Chantal Beka, amen. Amen. Lelo ezali esengo. Papa alobi tozala na esengo tout le temps soki tokutani esengo na biso elekaka bapasi na biso totya esengo na likolo. Kimia Emmanuel ezalaka toujours na biso. Alléluia. Lelo eza mokolo oyo asangisi biso ye moko ayebi ete na ngonga oyo tokutanaka na ye. Donc tozala na esengo. Na osalaka juste rappel ya discipline na kati ya royaume na biso comme d'habitude. Donc royaume esengeli tozala toujours na discipline.
pamba te tozoya liboso ya papa na biso, tozoya liboso ya sa majesté na biso. Alors yango vraiment tozosenga discipline vraiment evanda vraiment na kati na royaume. Pamba te discipline Jésus-Christ ye mo azali discipline. Alors biso pe faut to appliquer discipline wana tango nyonso tu liboso ya papa na biso. Mama neni aza kocha ba ordre ya discipline na kati ya Gloria. Donc aza ko tozo senga na ba oyo bazali na kati ya Skype, micro na bango ezala fermé, caméra na bango ezala fermé, ba oyo bazali na kati ya Zoom, micro ezala fermé, caméra okoki kofongola soki yo moko olingi. Tokokanga ba micro na biso soki papa a posé question, wana tokoki kofongola ba micro na biso to répondre. Soko sisi ko répondre ozwi micro na yo okangi. Mais soko yebi koza esika oyo makelele ezali, kofongola micro pete ko répondre pete yo landa biso kaka na ndenge baninga bazo répondre. Soki papa azosala prière aza koyemba, en tout cas biso toyemba te, bototika elimo santu na ntango wana ye moko azoyemba. Soko oyemba micro na yo ezala fermé, mais yemba na nsima ya micro eyokana te, baninga nyonso tu bayoka ngo te. En tout cas vraiment bandeko na nga toza vraiment na discipline wana po royaume eza discipline. Liboso papa na biso vraiment faut to respectera ba ordre ba loi oyo eza na kati ya royaume na biso. Na yango wana na kosenga le chantre de l'Éternel batiela biso banzembo mpona adoration. Papa na biso abonga asepelaka na badoration na balouange, to bayembela papa na biso au moins pendant 15 à 10 minutes. Biso bato toza na kati tokanga ba micro, biso pe toyemba me na nsima ya ba micro. Le chantre de l'Éternel liloba epesameli bino na kombo ya Emmanuel. Amen. Amen. Kongo ekomi na mabele ye. Kongo ekomi na mabele ye. Kongo ekomi na mabele. Oh Yesu mokonzi ya mokili ye. Kongo ekomi na mabele ye. Kongo ekomi na mabele ye. Kongo ekomi na mabele. Yesu ye. Ozali nzambe oh. Kongo ekomi na mabele ye. Kongo ekomi na mabele ye. Kongo ekomi na mabele oh Yesu ye. Ozali nzambe mobikisi. Kongo ekomi na mabele ye. Kongo ekomi na mabele ye. Kongo ekomi na mabele. Bana Kongo tobiki ye na Yesu. Kongo ekomi na mabele ye. Kongo ekomi na mabele ye. Kongo ekomi na mabele oh Yesu ye. Ozali mokokisami ye. Kongo ekomi na mabele ye. Kongo ekomi na mabele ye. Kongo ekomi na mabele. Yesu nanga oye ozali ye. Kongo ekomi na mabele ye. Kongo anyati mabele ya Yesu. Kongo ekomi na mabele oh Yesu ye. Mokokisami liloba. Kongo ekomi na mabele ye. Kongo efandi na mabele. Kongo ekomi na mabele oh na mokili ye. Kongo ekomi na mabele ye. Kongo ekomi na mabele ye. Kongo ekomi na mabele oh mabele zali Emmanuel oh. Kongo ekomi na mabele ye. Kongo ekomi na mabele ye. Kongo ekomi na mabele oh Yesu ye. Nzambe ya mokili ye. Kongo ekomi na mabele ye. Kongo ekomi na mabele ye. Kongo ekomi na mabele
toyambio ozali nzambe ya Kongo. Kongo ezali makila ya Yesu. Kongo ezali makila ya Yesu. Kongo ezali makila ya nzambe na mokili bilaka emonanie. Kongo ezali bolingo ya nzambe. Kongo emonani na mokili na bolingo ya mokili. Kongo ezali moko ye na likolo bolingo ya Yesu na mokili. Kembo na nzambe, kembo na Yesu. Nambelema nayo Zambe nanga nambelema nayo Zambe nanga nambelema nayo nambelema nayo nambelema nayo Zambe nanga nambelema nayo nambelema nayo nambelema nayo Zambe nanga Simana nyose wanaliwa kukambanga unambukayo nambelema nayo nambelema nayo nambelema nayo Zambe nanga nambelema nayo nambelema nayo nambelema nayo Zambe nanga naibusani nayo Zambe nanga nabusani nayo Zambe nanga nabusani nayo nabusani nayo nabusani nayo Zambe nanga nabusani nayo nabusani nayo nabusani nayo Zambe nanga naye
epai na yo. Nzambe nanga naye epai na yo. Nzambe nanga naye epai na yo. Naye epai na yo. Naye epai na yo. Nzambe nanga. Mon Dieu, plus près de toi, plus près de toi. Mon Dieu, plus près de toi, plus près de toi. Plus près de toi, Seigneur, plus près de toi, Seigneur, plus près de toi, Seigneur, plus près de toi. Plus près de toi, mon roi, plus près de toi, je suis, plus près de toi, Seigneur, plus près de toi. Alléluia. Tembo na Nzambe, tembo na Yesu. Elinzeza ye kopesa bomoi. Elinzeza ye awanase. Elinzeza ye kopesa bomoi. Awanase. Awanase. Elinzeza ye kopesa kimya. Yende mobikisi. Elinzeza ye kopesa bomoi. Awanase. Awanase. Elinzeza ye kopesa kimya. Elinzeza ye awanase. Elinzeza ye kopesa kimya. Yende mobikisi. Elinzeza ye kopesa kimya. Elinzeza ye awanase. Elinzeza ye kopesa bomoi. Yende mobikisi. Yesu aye kopesa bomoi. Awanase. Awanase. Emmanuel aye kopesa kimya. Yende mobikisi. Elinzeza ye kopesa kimya. Awanase. Awanase. Elinzeza ye kopesa omoi. Yende mobikisi. Kembo na likolo na gloria na Yesu. Kembo azali monene na Yesu. Kembo na ndako ya David. Alléluia. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Amen. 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 Merci, merci, Bachantre de l'Éternel. Merci pour l'adoration, bon mémé biso, papa la biso.
asepeli mingi. Merci. Tika ete Amen. Manuela pambola bino. Amen. Na yango wana sikoyo tokoyamba le roi des rois. Tokoyamba papa na biso po aye kopesa biso esengo. Po aye kopesa biso kimia. Mokonzi ya bakonzi. Papa bana na o bazali na nzala. Bazali na posa ya kolia bilei oyo memeli biso na pokwa ya lelo. Papa liloba epesameli yo na kombo na Yesu Masiya. Amen. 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 Alléluia. Kembo na Yesu, Kembo na Nzambe. Merci mingi mama na biso Chantal Beka pona kopesa biso passage oyo ezali ya royaume. Topamboli pe bana ya ensemble nyonso les serviteurs de très haut élevés à haut niveau. Seigneur Père de gloire, topamboli yo lelo. Tokopambolaka yo tango nyonso na la vie ya éternité oyo yo komeli biso na mabele. Toyambi yo tobotami na yo. Mikolo nyonso tozobotama na yo. Mikolo nyonso tozosanjola yo. Mikolo nyonso tobelela yo na kombo ya Jésus-Christ. Emmanuel. Papa, oza important mpona biso. Kotika biso na distance te. Tozala musika na yo te. Tokangama moko na yo biso bana na yo tosengi yo pe. Mawa na yo euti likolo ndenge olobaki la miséricorde de Dieu vient du ciel. La miséricorde qui est venue du ciel, qui soit une en nous, qui sommes les enfants de l'Éternel. Par cette miséricorde, il nous donne la vie éternelle. Il nous délivre pour toutes choses. Il nous donne la lumière de vivre entre nous les uns les autres. Car la miséricorde, c'est celle qui nous appartenait. C'est celle qui est descendue sur la terre de vivant. C'est celle qui nous a rachetés par un grand prix du sang et de l'esprit. Au nom puissant de celui qui est vivant. Emmanuel, Emmanuel, Dieu avec nous, Dieu parmi nous, Dieu en nous. Merci, Papa. Merci, Seigneur de Seigneur. Seigneur des anges, Seigneur de l'univers. Seigneur, le Créateur de cieux et sur toute la terre. Tu es Jésus. Tu es celui qui règne. Tu es celui qui existe par un grand règne parfait. Il n'y a que toi, Papa, que nous adorerons dans l'éternité de Jésus-Christ. Que nos bouches et nos cœurs soient remplis de louanges à cause de ton amour, que nous ne cesserons jamais, car tu es celui qui règne. Tu es celui que le monde a entendu très longtemps, que mon Papa Christ qui a parlé. Je vous montre comment prier le Père. Priez notre Père qui est aux cieux. Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne et que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Que ce règne qui est venu, que cette volonté parfaite qui nous est atterrie par les cadeaux de Dieu sur la terre des vivants. Emmanuel, Emmanuel, Dieu puissant. Nous t'accueillons, nous t'embrassons, nous te tenons. Tumemi yo siko na liboso na biso. Tumemi yo lisusu na mukongo te. Sanjoli yo na liboso na biso. Po tomona yo omona biso. Po biso na yo tokoma moko. Pamba te ozali Nzambe. Ozali oyo azali je suis. Je suis aze sika nyonso. Je suis akokama na likambo nyonso. Je suis eza na définition te. Po nyonso ekokisama na je suis. Yango na tobelelo na kombo ya je suis. Tozala na yo ilongo. Tambusa biso na liloba. Tambusa biso na makanisi na yo oya biso te. Na sagesse na yo osali moto na intelligence.
mais moto asengaka sagesse. Moto ya bangi yo atondaka na sagesse. Moto ya landi liloba akotonda na sagesse. Moto ya akondima liloba pesi akotonda na sagesse. Po yo ndo obakisaka sagesse, mais osali moto na intelligence. Osali moto na forme na yo, na image na yo, mais moto nde asengaka ndenge Salomon asengaki sagesse. Au nom de Jésus-Christ, Emmanuel, tondisa biso na molimo santo, tondisa biso au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, par la puissance de la croix, par l'autorité de la croix suprême. La vérité demeure que la vérité. Emmanuel, le Dieu puissant, le plus haut des cieux, te le dit. Amen. Amen, amen. Amen, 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 amen. amen. Kembo na Amen, Yesu, Papa. kembo na Nzambe. Kembo na Hallelujah. Nzambe, kembo na Yesu. Sifa za Bwana Kembo milele. na Nzambe, kembo na Yesu. Amen, Papa. Alléluia. Kembo na Hosanna. Kembo azali Hosanna. Kembo azali Nzambe. Kembo azali Emmanuel Jireh. Emmanuel. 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 Kembo na Yesu. Kimia ezala na kati na biso. Bolingo Nzambe ezala na kati na biso. Nyonso oyo alingi tovivre nango emonisama na kati Amen. na biso. Amen. Amen, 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 Papa. Amen, Papa. Kembo na Amen, Nzambe. amen, amen. Amen. Kembo na Nzambe. Asante Amen. sana. Haleluya, kembo na Na Yahweh. na batan oyo tokomi na temps ya révélation soit révolution mingi balembaka mingi bakomaka découragé comme tel te me balembaka bafwa na bango elembaka makambo na bango elembaka mais toye bango bien le royaume est percé, est attaqué violemment, mais ceux qui sont violents prennent, saisissent le royaume. yango nomoni ntango bato bazolemba nde place batake ezobuka bango bazolemba parce que le royaume est percé, est attaqué. Nde yango wana bandeko na nga na Yesu tozala na esengo makambo esefandi lelo tokoyoka oyo ezali vraiment nécessaire. Eloko mona ye naloba royaume ese komi fonctionnel na makambo oyo papa na biso alobaki jour wana les cadeaux de Dieu par Elinzeza alobi lisusu son secret ya Nzambe oyo atie na kati ya Elinzeza eza la parole et la fleur rose. yango na mikolo style eza kaka ya rose na nzoto mama baseki ozomona po kembo na kembo foto totambola ndenge ye azolakisa biso blanc ou rose ou beige yango moko kaka kembo na kembo ese bandi deja secret wana mutu na mutu lelo tokodécouvrir secret moko ekobima secret deja se bibi na kansi 2-3 personnes mais bamisusu moi toloba eza te mpo eza monene tro mpona bango mpona moto asaisir yango ntango ayoki likambo boye ekomi kobeta ye makofi amitali ndenge azali atali azokoka te eleki tobi bo yo manifeste nano sagesse manifeste nano joie ya Nzambe na mpe koma soko otondi oyebisi biso sino te nayebisa bino volonté ya Nzambe ce qu'on appelle la volonté parfaite eza makamu isi mpona biso ekozala ndenge moko te ndenge mokili oyo ya Congo euti koleka ezala ndenge moko te ça sera vraiment différent ekozala makamu isi tokomona ngo rêve ndoto mais eza ndoto te eza réalité. Bon, pour ne pas trop tarder tokoti directement na révélation lelo toningaki tozwa quoi dirais-je toyoka baprophétie ya bamama mais toreporte yango dimanche prochain. Tokoyoka kaka ndenge Seigneur azomemela biso
soki na koloba na songolo a témoigner mais à part ba mama banga ba témoigner za mususu mais na ndenge nazoloba ta musu na kobimisa yo songolo o témoigner biso message na yo po toyeba ke Emmanuel asa bando sala musala na ye ntango bozokanisa ke fo tozela tokóma na Congo na nzambe eza ndenge wana te. Le monde appartient à l'Éternel. Le monde appartient à l'Éternel. Tant que oh, na Congo, oui, mais sachez bien que le monde appartient à l'Éternel. Et pas tout aux alliés, tout ça, on s'en a eu. Tout ça, on apporte naïe. Nous avons la prophétie du jour. Prophétie du jour, le 28, le 28. Samedi le 22. Jésus-Christ, on a répété pour toi, côté Wanande, Ezamakamuna Bisoto Fandeli, il faut répéter par la grâce du Seigneur. Samedi le 22, le 28, maintenant, on est un peu rapide, on a sauté la prophétie. Jésus-Christ azali mokonzi yaba nation nyonso na mokili. Jésus-Christ est le roi de toutes les nations dans le monde. Cela nous montre Jésus-Christ azali le roi du Congo. Oui, azali le roi du Congo, mais azali le roi yaba nation nyonso na mokili mobimba po yende apesaka souffle. Il est le pain de vie. Le pain de vie a cause la kaka na Congo te. Le pain de vie a cause la kaka na Congo te. Jésus-Christ azaka le roi des rois ya Congo te. Il est le roi des rois ya ba nation nyonso na mokili. To bongisa yango na esika wana bande konangai. Jésus-Christ est le roi du Congo. To boyite a commencé par le Congo. Pour abotami na Congo, asani makamuna na Congo, c'est ça. Mais il est le roi du roi de tout le monde. Place on a ngaki to bongisa yango. Na leki wana na kana mercredi le 26, aux ali prophétie ya sika. Pour mercredi le 26 mai 2021 à 7h22 du matin, la garantie sur la mise que Dieu agit puissamment. Je répète, la garantie sur la mise que Dieu agit puissamment. Je vois l'œil puissant de Dieu très attentif, prend contrôle avec toute autorité dans le monde. Est-ce que papa est français bazar? Amen. Maman est français bali poto. Amen. Amen. Kembo na Yesu, kembo na Nzambe. Kembo na Nzambe, kembo na Yesu. Amen. Papa, Hosanna, kembo na Nzambe. Pasteur bazali. Oh, to sanzola liloba oyo français oyo papa na bisa lobeli biso lelo. Na français hein? Ah yeah. Bon. Na sepele. Vous faire attention mingi to comme na temps oyo ezali vraiment Nzambe on na bimisi parole oyo Nzambe alobi on na français na lingala te. Pour français on a battu ba mindele ba yokango. Etali monde entier. Etali mukili mobimba lilobo Nzambe alobi. Na ko répéter ngo lisusu. Mercredi le 26 mai 2021 à 7h22 dans le matin. Bon, toke tozongi na question. Eza ba maman ba papa tondimbola sagesse Nzambe. Au nom de Jésus, la garantie sur la mise que Dieu agit puissamment. La garantie sur la mise que Dieu agit puissamment. La garantie est l'ingolo banini. La garantie.
Garantie pour vous expliquer ngolo banene. Garantie ezanini. Bo fongola micro. To koti siko na premier chrétien théologien. Garantie ezanini. Garantie ezanini. Allô, papa? Oui. Maman Chantal, assurance. Oui, assurance, mais assurance ezanini. Assurance wana ezanini. Lelo bokoye ba garantie ringolo banene. Bokoye ba assurance ringolo banene. Olobi mabete. Mais opesi biso nde synonyme ya garantie. Nana zana liloba ngaloba. Garantie ezanini. Allô, Moroa. Oui. Shalom, Moroa. Oui, maman. Maman est Kanga. Shalom, Modi. Papa, garantie ezali osimbisi mutu eloko po amona ke okozala sur ya ko accomplir likambo oyo osimbisi mutu eloko ya valeur plus que oyo yo amona ke tu donnes à quelqu'un la garantie pour donner à cette personne l'assurance et la confirmation que tu vois Nayoki mama, ozolo bango na forme. Merci papa. Na forme littéraire. Na forme nege dictionnaire ozolo bela. Tempo na Nzambe. Nana ko pesa biso réponse. OK papa. Elingolo banini. Nzambe sa pesa biso message à garantie. Bien avant, bien avant. Amen papa. Oui. Maman Tala. Alléluia. Ezali gage. Gage. Gage, c'est quoi? Gage, gage, au pesi muteloko. Pour assurance, gage. Mais ok, quand on a réponse à Maman Esther. Maman Esther a développé, il y a un synonyme, il y a garantie gage. Nana ko pesa biso garantie zanini. Amen. Amen. Maman Marie, nameka. Ezali promesse ya Nzambe. Promesse ezali promesse maman. Promesse ezali Nzambe pesi promesse na ya akokisa ngo. Me garantie eza oyo maman sera uti koloba na forme littéraire. Eloko oyo ezali sur ekokokisama. C'est ça la garantie. Ozomona par exemple neti na ko pesa exemple moko littéraire. Ngala zobala mwasi to yo zobala mwasi. Ozu bagi ya fiançailles o tcheno na musapi ya mwasi o garantir que ngai na kobala yo e to benga kidimbo. C'est ça la garantie aussi. One is a forme littéraire. Mais na message de ba garantie azanani. Premier Christian théologien. Pele fongola micro na yo. Papa pele fongola micro na yo toyo ka yo toyo ka yo te. Maman Tunda Ngaloba. Oui, papa. Nelingina. Maman Loba. Garantie ezali Emmanuel. Emmanuel. Kembo na Yesu. Na mukuse ha. Emmanuel. Kembo na Yesu. Nzambe apesaki biso promesse. Mais apesi biso Emmanuel potozala sûr que yako kokisa promesse wana. Garantie azali Emmanuel. Je vous envoie l'esprit, je vous donne l'esprit du Père qui vous conduira en toute vérité. Et ça veut dire que mikemike. Ya ono moni photo za na molimo santo. Poto yeba ndenge nini Nzamba sanzola na biso na mitema na biso. Ozomona garantie aza Emmanuel. Jésus lobi tango Emmanuel akoya nga na koya kofanda na Emmanuel. Po Emmanuel aza garantie ya Jésus. Jésus ayepo akokisa musala na garantie ya pesaki biso Emmanuel. Kembo na Nzambe. Nzamba pombola yo mama. Apombola bana royaume.
Amen, papa. La garantie sur la mise que Dieu agit puissamment. La garantie sur la mise que Dieu agit puissamment. La garantie sur la mise. Mise au Nzambe a péché. Que Dieu agit puissamment. Sur la mise et sa garantie. Dieu nous a mis en nous. Donc, à changer forme en français. Hein? Le français, le français, le français. Il y a un colon monoko. Il y a un colon monoko. Nyosa na mabele. Jésus-Christ. Nde asala minoko. Amen. Kembo na Yesu. Kembo na Yesu. Ayebi français te. Amen. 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 Hosanna, Hosanna. Kembo na Nzambe. Kafete uchi wapi? Uchi wapi? Muta lobaka na musuni. Ozomona nde yango wana. La garantie sur la mise. Oh, il y a posé sur la mise. Oh, il y a posé. Na bana na ye, na mboka na ye. Que Dieu agit puissamment. Que Dieu agit puissamment elingo loba nini. Nana koko pesa biso parole nzamba lobaki na ngai. Boye bien mo déjà na fongo libino. Que Dieu agit puissamment. Boye bi message à prophétie wana. Ndenge yaki ndenge nini. Nana ko zana idée. Amen, papa. Amen. Mama Dai. Ah. Nzamba lobaki, j'ai planté sur Emmanuel une autorité. J'ai planté sur Emmanuel une autorité. Amen. Olobi bien maman. Bravo. Na quel souci nana ko pesa message mususu o eza ko lakisa biso puissance ya Nzambe puissamment autorité. Mususu eza wapi? Mususu eza wapi? Amen, papa. Allô, mon Dieu. Allô, papa. Tika mama Magdala lobanamo. Poye mtalobi liboso. Amen, papa. Amen. Autorité Emmanuel ezali 3 fois plus au fur et à mesure. Autorité Emmanuel ezali 3 fois au fur et à mesure. Amen, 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 amen. Et cette autorité, c'est quoi? Cette autorité, cette force, c'est quoi? Cette force égale quoi? Faut que Allô, papa. Maman Magdala Silisanano. Cette autorité, cette force égale quoi? Maman Magdala Nazolo Banayo. Oui, papa. Cette autorité égale qui? Égale qui? Oyo lobi 3 fois de puissance égale qui? Égale quoi? Épée. Épée, autorité, mais égale qui? Égale quoi? Oui, ozoro basolo, nazo fongola la yo. Aussi sina noté. Amen. Autorité égale qui? Force on a pesio. Eli, force on épée on a pesio. Et qu'on augmente puissance na 3 fois de plus au fur et à mesure. Mais force oyo ezali nini? Bateau de commandement. Oh, mais yango tide yango me force yango ezanini? Force yango ezanini? Nana koko répondre. Allô, papa? Oui, maman. Maman Dai. Et sa puissance à Alpha, Oméga, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Bon, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, pour répondre. Amen. Et ça lit Saint-Esprit. Dans mon coup, c'est Saint-Esprit. Donc, au Monique, makambo mingi oyo biso eza négligence eza nzamba lingi toyekola liloba ekota na biso ekoma système miti système na kati vie na biso bato bakobouge biso te nazoyebisa bino solo po ekomi puissamment nana kopesa biso terme mosusu ya koloba liloba oyo la garantie sur la mise que Dieu agit puissamment eza nini susu nana kokoloba. Mama ser onga loba loba namo. Mama ser loba.
Amen, papa. Amen. Amen, papa. La lingaki na loba, Pierre wana, parce que olobaki, Seigneur alobaki, Pierre wana, a ta puissance moko, ekoki kulungula yango te. Amen. Pe, na kati ya prière olobaki, le Père a cité même l'Amérique. C'est la pierre, cette montagne. Amen. Ozu, maman. Amen. Bravo. Ozu. Amen. Amen, papa. Merci. Allô, papa. Eza même force mezo ya na ba nuance na ye neti mutazo ya manzembo kwa. Allô, papa. Eza force à Matemine 3, maman Chantal. Force ya Matemine 3. Amen. Nani susu mutako kopesa biso. Amen, mama. Okoti kutu busika, ok, loin. Nani susu akoko kopesa biso susu force mana. Et puissamment. Puissamment. Nani puissamment nani. Ba papa na ngai. Ba mama kaka basolo ba. Nani susu nasomona Amen, papa. Oui. Maman Galula. Le pain de la vie. Le pain de la vie, ça c'est bon. Le pain de la vie, les alliés à la force. Ça c'est bon. Merci beaucoup. Bravo. Nana kopesa biso le susu. Nana ngito koma na point oyo. Nana zozela. Mais bozo zwa. Ça va. Nani akopesa biso boloba. Attention, nous allons répondre 3 fois 2 fois le problème. Alléluia. Boloba. Amen, papa. Eza force ya Emmanuel. Wana c'est to loba ki déjà. Amen, papa. Nani akoloba lisusu. Bon, tikanga mona répondre. Amen. Nzamba lobaki na ngai po to temps. Nzamba lobaki je te parlais libosa bando loba. Si le monde veut connaître qui est celui que Dieu a choisi comme roi dans le monde, qu'il lise Ésaïe 41. Nzamba bandela kande ngwana. Après ayoko loba na ngai. Alobi, d'abord je te parlais par l'Ésaïe 41. Maintenant je te parle puissamment et force par l'Ésaïe 45. Amen. Par l'Ésaïe 45. Amen. Qui est notre effectif. Amen. Amen. Hosanna. Amen. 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 Bonanzambe. Alléluia. Amen. Mona Amen. Yesu. Force. Amen. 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 Alléluia. Amen. Hosanna, Hosanna. Kembo na Nzambe. L'ange de l'Ésaïe 45. Amen. Alléluia, papa. Amen. 5. Kembo na Nzambe. Mama Dina Zolobate. Amen. Amen. Mama Dina Josephine Ozolobate. Sikoyo, to continue prophétie na biso. Awa pena to continue na kati ya université. Ya premier théologien. Égal Jésus-Christ. Amen. Bozana babi qu'il faut bien noter, répéter ça de temps en temps. Si on a continué, je vois l'œil puissant de Dieu très attentif, prend contrôle avec toute autorité dans le monde. C'est clair, un langage clair, abondamment clair. L'issue en Zambé et je contrôle ndenge na mona ke on a loboko nzambe ezotala mokili mobimba aza kosala rotation, contrôle puissamment, contrôle aza kosala contrôle et puis aza attentif, prend contrôle avec toute autorité dans le monde, avec toute autorité
dans le monde entier. Naïb Sabino, Makambo Nazolo Belango, à chaque fois, on a bino, malembe. Nazolo Babato, on m'a dit landoto, les andoto. Tu comme un moment de réalité. Tu comme un moment de réalité. Nalekiwana, je vois un grand insecte qui cherche à piquer plusieurs personnes. S'il te pique, tu trouveras la mort parce que cet insecte porte une couleur noire. Namoni pena insecte wana boye, aza noir, aza munene, na ba botala maboko na ngabo zomona ngai, ozomona. Alors, Amen. na ba place oyo maboko Amen. Amen. ezali ba Papa, tozomona yo. na ba place nanga oyo na maboko ye na makolo na oyebi kaka ngungi ndenge azalaka makolo boye me ngungi yango aza forme mosusu na ba division na ye oyo boye circulation na ye eza na couleur ya nord ya moke lokola nzela na bakote eza l'espace aza or me mobimba na ye noir aza kopistone sikoyo abanda koatake soki aswi yo okoresiste te okufi yango wana nde ekosilisa mayele ya mindele ya mokili mobimba oyo ekosilisa mayele mambongo na bango ekosila. Amen. Ekosilisa mayele ya mokili oyo nazoyebisa bino nzambe sasala asimba kompa azosala transformation ya monde, une nouvelle carte géographique qui manifeste puissamment tala sokoza na royaume faut sepela mingi bazoka makambo te mingi balali pongi mingi bayebi yango Amen. mingi Papa kumbamba na yo Yahweh. Amen. mingi bazokende Gloire à Jésus, alléluia. mingi bazokende na bato bateyaka na éloquence ba prestige ya ngeli ya nini lisusu ya prospérité yo ozala bo na yebisa bino eloko moko nzambe sasala prospérité ya mutu avant mutu abotama mutu aza na eloko ya sika te ke yo nga namoni bazopesa yo chance moko okoma boye non wana eza babiloko ya le Satan a conduit l'église. Le Satan a conduit l'église. Ozomona. Ah, ba téléphone ezobeta bozokango, po bazobela. Bozokango. Amen, Papa. Oui, Papa. Amen, amen. Bozokanga bazobela. Amen. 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 Pona alinga so na ngaza mona na biso royaume. Mena na kobenga ya après. Donc eloko nini nazako lobawa. Bazoteya mingi prospérité. Mais nzambe sasala prospérité na biso avant tobotama. Satan nde mutu ayaka kobebisaka yango. Ke awa parce que continue enregistrement nazalaki koloba likambo ya insecte. OK. Likambo ya enregistrement, il y a un insecte. Je vois un grand insecte qui cherche à piquer plusieurs personnes. S'il te pique, tu trouveras la mort parce que cet insecte porte une couleur noire. Nalobi bien que insecte wana na ba circulation nzoto na yaza na or, mais yaza mwindu pe mulai kitoko mais noir méchant. Donc yende ayeko dévorer ayeko silisa mayele ya mokili oyo ayeko silisa mayele ya mabele. Les gens vont pleurer. Naïb Sabino to komi na tango ya Noé. Mingi baso kanza ekozala déluge ya mai, mais déluge ya mai ezalaki bien. Pour vous dire la vérité, déluge ya mai bato bakufi kaka bameli mai bakufi bakei.
Mais ça, les gens vont subir des conséquences. Mon papa me l'avait parlé. Les gens vont subir des conséquences de la douleur avant qu'ils meurent. Ils vont subir des conséquences dans le sabino. Ni voyez que je ne pas me mater à Keïté. Des conséquences. Goma nazo yana après. Nazo yana likamba goma après. Les gens vont subir des conséquences sérieuses. Wana papa nanga lobi na lobakate. Oyo na yokina papa nangai. Je parle de ce que j'entends de lui. Parce que lui vit en moi et moi je vis en lui. Biloko wana ezanaba séquence ezanaba procédure nango ndenge nzambe azosale nango na makambo ya lobi. Cette garantie est venue avec la mise de garantie a fait puissamment na lobango bien la garantie sur la mise que Dieu agit puissamment. Dieu agit à travers Emmanuel. Dieu agit sur Emmanuel pour bien parler à travers tes. Parce que Emmanuel, on a rectifié l'Iloboyo. Namoni mama tamba zaliawa, c'est bien à sepeli. Bosanga kabiloko boyete, zama pamboli. Et que si les fièvre zali, que si là. Dieu agit puissamment sur Emmanuel, pas à travers. N'allons bien, pas à travers. Dieu agit puissamment sur Emmanuel. Naïbisa Rabino, na fana bonzamba lobi commencer à frapper. Papa bakana ndaza témoin nanga mingi. Pour yenda benga ngala solo na ye mingi. Amona ka ndenge na frappaka. Ayokaka. Maman nazana yena ndako yo. Ya tala kanga boya zo comprendre lisusu te. Mutu mayele sila ka ndenge na za ko bunda. Ko bunda te na munoko. Na nzoto na nga ebundaka. Papa na nga lakisanga technique nyonso. Ona koki ko bunda. Soki bomoni ndenga na bundaka. Bukoloba oui. Likolo ekiti na se. Eza nega to simbi Bible nozo benga te. Nga na bundaka ndengo wana te. Nga na bundaka na méditation. Na bundaka na nzoto avec le corps. Ozomona. Nde na zo sabino puissamment. Donc na komi wapi insecte. Et que ça la rage na mokili mobimba. Nous sommes dans le temps de Noé pour qui manga ite. Tant ya Noé ezalaki bien, na lobi bien, ezalaki bien parce que Daniel 12 ezoloba pasi oyo eyesikoyo ekoleka ba pasi nyonso oyo e banda le commencement du monde. Azo sabina solo. Banda le commencement du monde. Ba pasi oyo tokomona ekoleka oyo nyonso. Ekoleka na délige. Nazo sabino. Batu bakomona pasi vis-à-vis bon. Parce que batu basakani mingi. Batu basakani trop. Nazo sabina solo. Oya tietembe lelo na butu ko santira. Aola na kimia te. Na solo bango. Oya tietembe aola na kimia te lelo. Tia ko benga senga ba pardon. Po boye ba ke puissance nzambe za déjà na mabele. Papa na ngazo tana mitema ya batu nyonso ndenge zali. Ozomona donc yango na bandeko nanga moma ya kanda ya nzambe oyo nga na fandi na bureau nanga oyo na sutuki na yo komona lion asilika na colère moko okoki komona ite. Donc soko moni ye oko disparaître yo moko. Donc lion facha kanda moko awa pembe awa kakawa lion azawana. Lion azawana. Pona déplacer na bima boye na kede boye ezalaki na nga problème na papa ko silika na mwana na yo osomona. Donc lion wana ndenge Jérémie ezoloba kanda ya nzambe ekosilaka te jusqu'à l'accomplissement de son désir. Nde kanda ya nzambe osila l'accomplissement de son désir boboye bezanini. Le monde doit accepter le Congo et Israël. Le monde doit s'agenouiller
Amen. Pour Amen, adorer. amen, amen. Amen, Amen. amen, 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 amen. Le monde doit se dénouer. Papa nanga lobaki nanga. Oyo akoyokela yo te na ko frapper ye ti bakoya ko fukamela yo. Na kamati richesse tout ya mokili mobimba e ye na maboko na yo elinzeza. Richesse tout ya mokili mobimba akokaosa ba pétrole, akokaosa ba mai, ba nzete tout ekoya na Congo. Alléluia. Amen. Maman Chantal, Alléluia. Hosanna. Lelo nazo c'est pas maman Chantal. Na boyebi ke na ko rappeler prophétie mo na ftisi na yebiseki bino. Tango na mona kango lobby na bitika na koma na komi na ba page na sa. Na komi nzamba lobi kala mingi te Congo akolesa mokili mobimba. Kala mingi te Congo akolesa mokili mobimba. Kala mingi nazo koma kaka nazo koma. Fona na koma. Kala mingi te Congo akolesa mokili. Kala mingi te. Tomona. Ozomona. Sikoyo na komi wapi tolobi likambo ya Noe pasi oyo ekoleka ta ya Noe pasi oyo ekoleka ta ya Noe nazoyebisa bino naleki wana le Seigneur m'a fait voir que la première procédure pour le travail du Congo par l'autorité du royaume de Jésus-Christ. Alors, c'est la frontière et l'immigration que le Seigneur a choisi une femelle que je connais dans le royaume. Awanzambe a côté na procédure ya misala na Congo. Fonctionnalité ya Congo. Fonctionnalité ya Congo. Bofongola matoi na bino. Fonctionnalité ya Congo. Je répète, je vois, non, le Seigneur m'a fait voir que la première procédure pour le travail du Congo par l'autorité du royaume de Jésus-Christ, c'est la frontière. Donc, Moussala Obsetozo Banana Congo, ezali frontière et l'immigration que le Seigneur a choisi une femelle que je connais dans le royaume. C'est qui? Oyonzambe atie la frontière nyonso ya Congo pena immigration yango soki pe totali yango te ebundisi mboka na biso. Tango nzambe likambo tango nzambe atomboli moninga il faut osepela mingi po yebite. Alléluia. Amen, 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 amen. Emmanuel, Dieu Merci Seigneur. Donc, maman, gloire à Jésus. Ok, papa, merci. En tout cas, ezalaka dream na ngai papa na asambelaka na yebisaka bato yango lokola nzambe akokisi papa sambele kokisama. Kembo na Jésus, merci. Alléluia. Alléluia. Kembo na Nzambe. Amen. Amen. Kokisami. Amen. Amen. Hosanna, Hosanna. Bien, ma fille. À partir de maintenant, banda déjà au salam na yo. Nzamba lobaki tango nazwaki arbre de vie et comme la kinga. Nzamba lobaki toko recenser banyama nyonso baza na Congo. Banyama. Nangina tuna ba question te po mema mulai. Banyama ngolo ba bato baza na Yesu te, ba étranger, bato mo ngane ngwana, c'est qu'on appelle dans le rang de banyama comme les petits chiens. Toko recenser bango tout. Mais toko recenser ba Israélite te.
mais contrôle ekozala pour la sécurité na biso faut to contrôler pe ba israélite mais to recenser bango te parce que israélite nzamba pesa ki promesse ba ko multiplier lokola mabele sable de la mer ezan Esaïe 48 tango to mzala lokola sable de la mer nana kotanga biso mutu te ezan lokola ba angeli na likolo ko yeba nombre na bango te. C'est ça. Il y a un recensement et les Israélites. Tu repères ça, carte, identité, tu repères ça. Aux Israélites, tu repères ça, peuple bantou noir, tu repères ça. Aux Arasuanate, ok, côté nous. Aux Omona, tu repères ça. Pour la puissance du Saint-Esprit comme une garantie, ça devient une garantie, je vous dis. Il y a un malade, vous semblez libre. Mutu azobika pour puissance garantie na été de Dieu soit fait. Mais pour l'attribution, il y a misala ya Congo dans bazo exception la maman mariée sur photo loba parce que wana zali maman fa kota na musala na yona na immigration frontière nyon se rozala vraiment contrôler. Mais so tala ka yepe nga za ka lokola mobali. Osomona. Donc eloko mo ngala moni nzambe ayeko zongisa privilège ba maman ba bebisa na jardin d'Eden. Amen, papa. Amen. Alléluia. Jésus, alléluia. Alléluia. Merci, majesté. Alléluia. C'est bon, il va envoyer belé. Il y a mon dans ce pesa binoa. Bisusu boyoga ongozo ndimate ke yonde bazo pesa yo. Nazo ebisabino. Ça ne sert à rien que autant de classe na ebisabino loko. École nabiso premier chrétien théologien va donner une nouvelle formation. Yangona nzamba le bia kala mingi te Congo et ko laissa mokili mouvement avec une nouvelle technologie. Matrimoine 3. Donc, tout ça, ce sont les bandingues on est l'équité. Non, fini. Le Congo que nous voyons, ce ne sera plus le Congo de demain. Et aux Alandais, on a les sociétés. Aux hommes, donc, ma cambuya sika et koti. Donc, sagesse na yo, ne kaka yoko linga osa la musala yanzambe. Bon, na yepte souvi na zana nan parce que photo pe mawana lelo. Natana souvi. Bon, awa na yoki nzamba zoloba. Vendredi le 28, c'était hier. Non, oh, le 28 mai, 7h41 du matin. Le pouvoir des sceptres dans les quatre coins du monde, virgule, le roi Jésus-Christ et le monde. Donc, le pouvoir des sceptres dans les quatre coins du monde. Il y a un moment la garantie sur la mise que Dieu agit puissamment. Je vois l'œil puissant de Dieu très attentif, prend contrôle avec toute autorité dans le monde. Le pouvoir des sceptres dans les quatre coins. Donc le pouvoir des sceptres est dans les quatre coins du monde. Le pouvoir des sceptres. Le pouvoir des sceptres est dans Bokondi à royaume. Et Kokisami na quatre coins du monde. Le pouvoir des sceptres est allé Jésus-Christ. Le monde. Jésus-Christ, le monde. Yesu Mokili. D'ailleurs, on a tout peu wana lelo. Na yepte soki erdanga ekokaki nanu te. On peut ajouter encore. Donc, kala mingi te, Congo akolesa mokili mobima. Bon, commentaire mokena ngana sana makambo etali Goma. Maman tunda tindeli biso ba message, azo tindela nga pe na phone na nga, tozolanda. Soki totali bien, mokili mobimba ezo parler de Goma. Secret bandi ko bima que Goma, volcan ya Goma eza puissant koleka ba système ya volcan presque na monde. Puissance na ye eza trop forte koleka ba volcan nyonso na mokili.
ti lelo eza na ba volcan mosusu eza koalime ezopela mais ya Goma esali kaka mokolo moko esali grand dégâts etouchaki Rwanda etouchaki mpe Uganda mais na niveau ya C na niveau ya komona boye na misu te na niveau ya C puissance na ye na chaleur na ye na moto na ye sans que ba lave ekoba na esika wana moto na ye azo brûler azo boma bato eloko ndenge eza mystère eza mystère moto na ye kaka yo fandi no kaka boye okufi ofandi no kaka boye nzoto changer couleur donc ba race elobeli likambo Goma terrible siko mokili ezoloba bato ba vivre lisusu na Goma te bato ba kende loigné ya Goma bato ba tuna ko koma pe na Bukavu mais eloko nde nalingi na signale bino Nzambe asali signal na monde pona baye ba puissance mystérieuse na eza wapi. Amen. Nzambe asali signal. Amen. Hosanna, Hosanna. Papa, amen. Eza ebandeli. Amen. Asali signal po bato ba fongola miso. Bayeba ke moto wana ya makasi ezaka na Goma. Amen. Donc Congo Goma wana akoki ko larguer moto na ba Rwanda na ba Uganda partout mokili ziki. C'est possible. Nzamba zana ba façon belé. Amen. Amen. Et puis tout ce qui se passe est un signal. Au moni oyo ya insecte ya mwindo azako yape na kolela ya wana na lobi boye to fongola mitema na Jésus Christ Nazareth to yamba Yesu koleka ndenge to yamba ke liboso pour moment oyo eza trop critique to kota na distraction te s'il vous plaît. Les hommes wa mingi na ba famille na biso bana tout ça lokoloba boye bana bazomona te po bazaka bana to sambela pona bango Nzambe pe a pardonner bango Nzambe atala bango te matala biso pe ba parents atala biso pe te me atala makila ya Yesu ozomona po Nzambe soka te na Yesu akolimbisa biso po alimbisa ki biso tout ça là que l'on malamu pas n'a été pas limité biso. Alors donc il faut continuer à vivre avec le sang de Christ qui est notre vie, notre pain de vie, notre purification. Aux hommes ndeli comme nana sabino mingi bazo ki ma royaume peut-être ba et comment magité bazana royaume. Mais muto azana royaume et comment ma pona yo ko briser à moté. Nazo bondela bino po Nzambe alobi na ngai pe abondela ba serviteur na ye na bondela ka bino po boza bana papa na ngai na bondela ka bino po bokoya te po bozomona liboso ndenge ezate mina kanisi lelo makambo tuto lobi banda ba ne leki yango résultat na moto zomona ngo c'est kokisami tango yo zongi sima obimi obite ko retarder batu tango yo lingite oyebite ko retarder bato Nzamba akosepela te nazo forcer te mais Nzamba lobi le royaume est percé violemment est attaqué violemment ce sont des violents qui prennent le royaume donc il faut tous ba violent je répète ça encore tous ba violent poto kanga royaume to simbango Nzambe akokisa lolaka na ye tango nazo mona révélation na Belgique Nzamba prometa ki biso libération ya Congo Nzamba Congo osepa na 2015 mais na 2015 na mois d'octobre Nzamba tindeli ngai ba Angelo albi to yoko kuta yo kaka na 5 personnes eza chiffre alliance te to kozonga lisusu na 15 heures totala soki bato bakoki alliance koki
bongo to ça la organisation Congo. Yamana nde to retarda. C'était ça. To kuti yo kaka na 5 personnes. To kuti yo kaka na 5 personnes. Donc alliance ekoka kité. Nzambe pas boma mokili azela ki babokilo ya Noé tout ça na bana kasi banani bako kisama 8 nde akokisa alliance na ye. Nde akokisa ki alliance. Abraham tango Sarah kufi, il faut continuer à kokisa alliance ya Nzambe. Abraham abalaka mwasi mususu aboti encore abota il bosso 2 ayoko bota encore 4 6 enfants. Bah, comment va comme on a la Bible, bah passer va voter pour ça parti pris. 6 enfants va bota magi pour Abraham, il faut conquisser alliance. Abraham il faut conquisser alliance. Osomona lelo papa Elinzeza a conquisté alliance de 8 ayoko komisa na les 9 dons. 9 dons. Le maître des 9 dons, l'obito tanyona maman Chantal. To tanyango nenge papa Jérémie a pensé qu'il va verser. To tanyango pe na 1 Corinthiens 12. Et ça pe na 9 dons. Na kati za na 9 dons. Papa Elinzeza yé moko za le 9 dons. Mais les dons et que na bana na ye sagesse ni. Mais lui seul, l'esprit de Dieu a 9 dons. Osomona. Donc yango moni ozana ndoto no soko tinga na expliquer yo par papa na ngai te. Pour y aller dans le santo na kati nanga. Nanga ozala trop simple, humble aussi. Que na lobaka ngai na ngai loko lobanga ite. Na lobaka mon père. Parce que il y a le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Je suis l'esprit de Dieu. Je suis l'esprit Emmanuel de Dieu. To fonatia papa naza mwana yami balé na lobaka mwana kaka mwana moko wana. Po ya lobaka naza mwana na ya liboso. Pano balanga liso naza mwana oye alinga liboso na mukili mobimba. C'est papa Elinzeza. Asalanga avant toutes promesses. Ozomona na koloba yango pona kobomba makaliso sute. Alors nde yango no moni batu mingi bazobeta mabaku. Tango lobi bien te. To kosa susu na temps o nzamba ko retarder le susu royaume te. Oya koyoka te ayoki te talie. Mais on a moni to comme na temps ya force ya puissance ya Nzambe. Puissance ya Nzambe ils ont manifesté. Ba Congolais na megaki kolobe pa ya mama Jongabi na moni nete Nzamba lingite ba Congolais ba yebanga. Nzamba lo bité koloba poete. Nana ko giko pekisa bana na ngapo ba reconnaître yote jamais na ko sana mo. Ngai mo na lingi ba reconnaître yote bo ngana pekisa bango ba reconnaître yote. Bango mo mitema na bango se bebi na Satana. Satan a colti bango ba fongola ba kadena. Eza Nzambe te. Sur total temps à Noé, presque tout le monde était parti, sauf le peuple de l'Alliance. C'est que Bino, boza le peuple de l'Alliance de Dieu. Tu évites et goza la chiffre ni dans l'Alliance wana. Et goza la 80, et goza la 800, et goza la 8000, et goza la 800 000, tu évites. Nzambe ye moko ayebi pour l'alliance na ye. Amen. Ye moko ayebi. Nde yango wana topemi wana lelo. Esengo na Yesu. Esengo na bana royaume. Esengo na Lola. Merci Maman Lola. Merci na loyembo kitoko yembeli papa na biso. Esengo la mitema. Ndeko na ngai papa asi asambeli. Les royaumes est forcé. Biso to ba kotambola. To zala ba violent poto kota na royaume. Faut ko ba kotambola na la crainte de l'Éternel. To yika ba mpiko na ba foi na biso. Ba prière na biso tout le temps to zali boso ya Nzambe na biso prier sans cesse. Monguna ya kokwesa biso te. Peto simba na loboko to zala soudé to zala bomoko. To tambola ensemble pour être royaume biso ekende toujours liboso na kombo ya Emmanuel bandeko na ngai. Na yango vraiment na sengi bino nyonso surtout merci mingi. Papa Emmanuel merci mingi. Mayanga na biso na moko lelo to pemi awa pour être tokuta lisusu
dimanche na 19h. Tika ete elimo ya papa ebatela biso eza na biso na mabota na biso partout tokotambola na kombo na Yesu Masiya. Amen. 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 Amen.